Tout de suite, magazine. Bonsoir, oui, Malamou, Mbotenabino, Banso Bozolanda, Bisso, na Éduc Télévision, émission Nabino, merci docteur Ebandi, Mboulezo Beta. Na Kinshasa, Mboulezo Beta. Dans une partie à Congo central, tu le verras toujours, la pluie est une bénédiction. Et puis, na pourquoi les lots, ils appellent les Pamboli pour Nabino, ma fidèle téléspectateur, il y a émission Nabino Éduc TV, beaucoup soit bénédiction, na pourquoi les lots, beaucoup kamate ya Sika. Dans l'émission Pourquoi les lots, le phénomène moko, maladie moko, ils allaient vraiment courant au sein de la population. Maladie yango, où ils allaient toucher monoconabiso, au tolobi yango, na français, tobengi na kombo, il y a mauvaise haleine. Na lingala, tu sais bien que et sonne penza kito côté mekasi, tikato lo belabino yango pona et la musa moko na moko azali ko na na pourquoi les lots, na lingala tobengi yango monoko solo. Pourquoi est-ce que Minokonabiso ezali kopesa malasi to pimbo akito côté pour nanini to ko découvrir ensemble na médecin otoambi na pourquoi lelo lolenge nyesengela biso ko sala pour na ko entretenir Minokonabiso ezali la seule porte d'entrée. Il y a une infection, il y a un comme un appareil digestif parce que était la bouche et la porte d'entrée de l'appareil digestif. Dans mon okonde bilo comme un kotaka na monokopé toko découvrir pe ya mabepe et bimaka. Ni ne sengela biso ko sala pona ko sokola monokola biso malamu et pe sa soloté et indisposé batouté et causer ba dégâts na mabala topé na ba couple toko découvrir pe que mabala mingi et kufa et kabona po moko ya ba partenaire entretenir ki monokona bien te musninga boy ko sunga muninga kolexé lolengi ne sengene ko bongisa pe libala et kabwani nde na pourquoi lelo yango tokolobela na émission na biso ya merci docteur ou ezali koleka en direct na Éduc TV bozali ebele bozolanda biso émission na biso elekara toujours à téléphone ouvert botinda ba message na bino ba mituna na bino pas docteur na numéro o ekozala affiché en bas de votre écran ezali numéro o bokokoma message na bino botindi par SMS. Toyambi docteur Abdoul Basosa azali dentiste azali moko ba minganga kati na mboka na biso RDC azo petango ya kosala libanda ya mboka na mikili ya poto na ndenge azonga pour la ko s'installer awa azali moko ba minganga o azali kosala politique ya médecine de la campagne to ko découvrir ensemble médecine de la campagne ezali nini po biso pe ba kinois to pe ba congolais bazali ko landa biso na étendu RDC mobimba to ebapé concept wana o ya sika wezo kota na mboka na biso elingi kolakisa nini. Bonsoir Mbote docteur Abdoul Basosa. Mbote Renate. To sepeli min kolanda koyamba yo na pokwa lelo na plateau na biso Éduc TV. J'espère que kozala mbala sukate concept oyo memeli biso ya médecine de la campagne, médecine de porte à porte ezalo lingeni. Bon, nazo ki inspiration wana tangu nazalaki na Grèce namonaki ndenge mindele bazaki kosala campagne ko sensibiliser ba malade nyonso oyo ezali bona mokili mais comme biso tubwaki mwa mapamboli na biso na maladi ya munoko po munoko ezali na ba maladi ebele ndenge toliaka na biso ndenge pe tomelaka na ndenge pe tolobaka maladi oyo tokoloba lelo oyo mauvaise haleine nga mpo na ngai nazobe yango ezali maladi moko triste parce que triste na sens nini société eza kopesa nde toza awa lokola na Afrique na Congo mutu nyonso aza munganga yango wana biso bakolo makambo tosala kwa tozongi siko totelemi mpenza tolobi tokenda liboso po tobongisa mboka totia mwa nini brique na kati ya développement ya construction ya mboka na biso yango ke na telemi mais maladi oyo nde nazo koloba ngo lelo mauvaise haleine
tolobi na lingala monoko solo parce que faut batba son eza sonité mais ezali mpo na ngai ezali triste ezali mawa ezali soni ezali mawa na sens nini ezokabola bafoya bato barelation ya bato na kindeko meme kicamarade meke okabwana mpo na nini solo wana eza kokabola eza lokola bombe moko ya séparation mais likambo te esika science ezali solution salvatrice ekomonana lelo nalingi sikoyo remettre opozenga bamwa na makambo zaki na voilà justement tokota sikoyo na mama likambo na biso ya pokwa lelo tozali kolobela makambo monoko monoko tomona kango moi anatomie okoki kosala biso moi anatomie ya monoko donc tobengi la bouche na français nini tokutaka na kati nini ezoforme na kati ebongo tokokota sikoyo na sujet na biso ya pokwa lelo na kati monoko na biso toza na baminu lolemu mbanga mwa moke mpe mongongo nyonso tu wana eza kopesa liboke ya monoko alors chaque maladie oyo toka monoko solo ta mosu komona moto aza komiyebela te aza na maladie ya lolemo ayeba yango te akomona lolemo na ye azoka kaka pilipili azoyeba te mais lolemo mpe abelaka apesaka mpe monoko solo carie dentaire na carie dentaire aza wana toza maladi ezokota na kati ya ezo sukali na babactérie eza kotobola mino so ekomi lokola ba 3e degré pulpite okomona monoko esali solo ta mosu ekomi na gangrène soko osimbi mino place na tofina eza kobima or tofina eza eloko deja ezobebisa nzoto solo tokoki okoma mpe ta mosu okomona angine oyo ya makasi mpenza motu moye amela soyi eza te moye alia te moye amela mai te so aza koloba na biso boye solo eza kopesa toya mpe na bamaladi mosusu par exemple gencive donc evimbi na kati ya nzoto ntango ofina pembe na mino tofina donc bamaladi wana nyonso tu nde nzambe asala ndenge mpe tobotama tokuti yango eza bamaladi eza kodemande soin mais siko soin wana eza ndenge nini or prévention tokosalaka boye mutu na mokili il faut asukola monoko na ye 3 fois par jour na ntongo na après-midi na butu mais kasi wana mpe epozaka problème makasi kosokola monoko 3 fois par jour toyebaka te est ce que esengeli kosokola monoko wana osi outi kolia osokoli to olamuki kaka na ntongo obandi deja kosokola monoko yambo okoti eloko na kati ya monoko voilà olobi kitoko soki ntongo etani ntongo soki etani mpo na nzoto na eloko ya liboso il faut que bouche ezali base parce que 80% bamaladi mekota nzoto eyali bouche c'est impossible moto ake na kobosa na monoko na asukola so asukoli te se ke quelque part bongo eza kotambola malamu te ata na bamboka bakoko na biso bazaki na brose make akamati nzete akati aza kosukola akamati ta mosu makala aniki na minu eteli mais basali na ndenge bokoko sikoyo toyo bango na ndenge vie moderne faut kosukola monoko osombi pepsoda na yo osukoli monoko no brosse et faut tosalaka mpe attention okoki utiliser brosse pendant toute l'année te mpo brosse ndenge ezali wana okoutilize yango 1 mois 2 mois obwaki yango parce que brosse mpe soki otikali yango mingi ekomi lokola mbanzi ya kamundele ebandi kozokisa yo olongi ozwa libiki ozwisi maladi mosusu alors brosse est nécessaire donc ozwi brosse na yo 1 mois mpe obwaki Docteur Abdoul Bassosa, tozolobelo tolobi mauvaise haleine, monoko solo. Tolingi toyeba, est-ce que eza vraiment maladie na vrai sens du mot mauvaise haleine? To eza nango kaka moi symptôme moko kaka eyaka et puis eleki nango. Merci beaucoup. Na sepeli na question na batu mingi pe na cité bazo ko tunango mais comme
mutu aza na baquestionnaire réponse akopesa tokobanda boyo bamauvaise haleine eyaka ndenge nini bolimbisanga surtout bato basambelaka naza contre bango te okomona tata mama apandi jeune banda 6 heures du matin ti 18 heures afungoli akolia te akomela mai te jeune sec mauvaise haleine ebandi déjà c'est très important toujours le monde yango bon ya mibale awa batoxicomane bato bamelaka babangi banini nyonso wana bazalaka na mauvaise haleine na bato bamelaka cigarette akobanda banda ntongo ti poko oyo banicotine basolo wana mwa osolola na mutu bien eza te baivrogne bato bamelaka masanga banda ntongo ti poko okosolola nde ndenge nini ata oza na mbongo okosolola nde ndenge nini excès ya alcool toza susu na bato mosusu mbuma pamba oyo baliaka yango te oyo tobengi na français fruit bato bazalaka na manque ya vitamine C ekreaka mpe sola monoko oyo monoko na biso ya besoin ya liquide soki par exemple tokomi lokola na sécheresse ya glande salivaire donc mai oyo moni avant tolia mai moko ebimaka biso na kati ya monoko mpona olia bien mais soki mai oyo ebimi te ezalaka mabe biloko moye ekita awa ezalaka te sécheresse ya glande salivaire eza nde nzambe asala biso mais malade yango peli soki ezali te mauvaise haleine kosala yo bon bato mosusu baza wana na mokili aza na malade ya partie estomac gastrite sikoyo soki afani koloba odeur wana ebimi na estomac ntango kobima boye mwa osolani eza te wana ifo komisalisa basalisaka yango okomona o mauvaise haleine mauvaise à partie estomac gastrite eza korenvoye azoyeba te bon wana ezali maladie ya gastrite nde tolobi débris alimentaire bato baliaka mafu asukola monoko te biloko ekangami na kati ya nzoto eza kose décompose na vitesse ya nzoto donc mauvaise haleine mpe ezali bato mosusu ake aza na minu te ake kosala prothèse na ye alate mais ameli soupe biloko mosusu ezokota na kati ya prothèse olia asukolaka prothèse te mauvaise haleine omoni bandenge tolobaki angine wana egi epesa mpe mauvaise haleine bato bamelaka tumbako bamama mingi ake bilanga azomela tumbako soko osola na ye mauvaise haleine na bato oyo baliaka ai bon nakokota na mwa moke nabeti sete na vieillesse bampaka bato ya troisième âge bato ya troisième âge tokoli bafaute na bango te okomona okoki kotala koko boye okosolane te mais mauvaise haleine ya bango ezali omoni bacellule mosusu dentaire ebebi moyen azwa entretien ye moko soin aperdre mosusu baconnaissance mosusu ifta mosusu komona ifo azala na motu asunga ye na poto omona bakendeka na maison de vieillard bazosunga bango bamosusu bakende na baassociation moko philanthropique bazosunga bango mais sikoyo mpona bango baza na bapossibilité ya kokende na bisika wana te mwa liteyani okoki kopesa na mabota na bango bazali autour na bango bon omoni sikoyo ezali mpe na bafamille mosusu basala soki moto akoma mobange basundoli ye et surtout mingi omona azowumela mingi aza ndoki biso na médecine yango te il faut kosunga ye so ozo kosunga ye ekopesa mbuma malamu mpona libota ekosepela tomona mpe bamibange mosusu aza wana aza propre mibange mosusu omona kwa moto aliboma me aza mobange bazosunga bango te nde tolobaki base na biso ya sante ezalaka na monoko kolia na biso komela na biso na koloba
Top émission Mouké, Docteur Abdoul Basosa, Bozali Kolanda Biso Ebele, à travers RDC Mobimba, grâce à Babouké, Nabiso partenaire, notamment Canal+, Easy TV, TNT et puis Star Time, Botala Educ TV, Bokozo Biso, émission Nabino Edic, émission Nabino Merci, Docteur Zali Koleka en direct. Numéro est affiché en bas de votre écran. Tozo Balelo, hygiène dentaire. Le lengeni ne sengi na biso ko entretenir monoko na biso kuna tozali ko beta sete na oetali maladie to bengi mauvaise haleine na français na monoko solo. Pourquoi est-ce que monoko na biso ezali ko permettre biso te to solo la na bande ko malamu to peto fanda bien na ba couple là on a pourquoi lelo Docteur Abdoul Basosa azali ko répondre na moi mituna wana et puis esengi na biso to la na boke bibons. Docteur to kitaki sur terrain to zwa ki moi mituna bande ko batuna ki o bazala ki au courant que to ko yamba yo na pourquoi lelo batuna ki mituna na bango tolanda mituna et bongo kopesa biano na mituna na bango tolanda. Nenga kila tuna question na ngai et pas docteur parce que tout le monde a ka batu susu a brosaka na chaque tongo et tout a dit dentifrice mais vous pensez na ebo monoko na izo dégager seulement boya bien te. Que moi tunga kito tuna toyeba eza conséquences nini o esa kabongo et puis solution nini oyo docteur akoki komemia pona batu ya lolenge wana bato bazaka na problème ya monoko. Bonjour, question nanga eza boye. Mes dents ne sont pas vraiment solides. Maintenant na habité ni na koki otia pour que na garder min nangai pour eza makasi. Et deuxième question eza souvent on a la moninga mais ali elo comment et kangami na minu et après pour longwa ça dérange un peu ya bano ko ta biloko pour maquiller demain mais par là tu éviter ce to que ça nini yango ma question c'est malina tuna pona maladie yango minu toloba parce que mutu akozala solo ezala munoko solo ezala munoko mais ekoko mandenge nini na munoko po na solo wana parce que comme on a ba mususu solo yango eutaka na lolemu to na minu ou bien maladie moko ezala kati ya minu yango ne esalaka po solo wana parce que à deux fois kozala na batu boye comme na mutu solo ezobima mais to yinto tuna solo yango eutaka wapi mais ekoko sala ekosila ndenge nini pona solo wana parce que solo wana eko omona mususu akoza na solo wana mais na kati ya batu boye azo etufe batu mais ekosila ndenge nini toye liboso na docteur yo nde koyebisa biso ndenge solo yango ekokosila. Ça va, bonjour docteur. Nalingi na tuna boye biso awa tolela makasi mpona malade ya mino yo nde docteur oyeka sikoyo oza mobikisi na biso motuna na biso eza boye nino ata obrose omonaka osilisi kobrose monoko etinda solo mpona solo wana kosila tokoki kosala nde nini ata omeli bakisi ya nde nini oyo kaka monoko ebima solo bamino esala pasi yo nde ndenge oza docteur oye awa mpona kobikisa biso okoki kosala nde nini. Voilà, de retour sur ces plateaux. Tomoni mituna yabandeko. Yo posa nanda kozo nanda biso za na mutuna. Tinda question non par SMS na 089 83 288 95 na bandeli 089 83 288 95 tinda pe mutuna olenge bandeko basali docteur Akoyanolayo docteur Abdoul de quoi na linga kayeba ce qui natali bien ba on baza plus ba marteler plus na traitement ou liboso atunya lobi mutazo utiliser dentifrice pas dentifrice mais solo ezosilaté ezokobakaka na ebité wana eza mauvaise haleine chronique mauvaise haleine donc yo dem torope sepso motuna siko traitement ba solution pona ko benga la mauvaise haleine wana ekende libera. Ah voilà na sepeli mingi ndenge bandeko ba pesi mbela na bango souci na bango po bazwa libiki mauvaise haleine eza boyo biso nyonso munoko na biso ndenge
ba microbe oyo ya mopepe microbe yango tobe yango ba staphylocoque ezaka na mopepe banticorps ya bato wana eza makasi te mpona korenforce yango bakei na pharmacie basombi babombo pastille eza na arome eza parfum parce que akoke na pharmacie nyonso babombo wana ya de bombo Vicks eza babombo antiseptique babombo wana est nécessaire ezaka na durée ya 2 ou 3 heures du temps okomela il faut komiye ndenge bino siko bomoni yango na terrain il faut komiyebelaka parce que bato mingi bamiyebe te solo yango donc il faut bayebisa nanu nga na moto te nakomi tata monene moto amiyoka solo na ye eza phénomène yango nabengi yango ezali maladie moko triste mawa eza koseka te eza mawa donc ya liboso yango oyo okenda pharmacie osombi banino solution bicodon ou soit mentril kosala bain de bouche kosukola munoko siko kosukola munoko na ndenge eza lokola nini mutu normal te bino sike osukoli pasa munoko na tongo 7 heures 8 heures à partir de 11 heures ole bombo faire na bombo na pastille eza na pharmacie soit bombo Vicks ole yango arome wana eza ko désinfecter mauvaise odeur ya bouche na yo maladie mingi peut toza nango awa na kisaya na lobaki au début maladie ya lolemo bato mingi bayebi yango te lolemo yaza na base ya kopesa solo wana ntango soko kosukola monoko bomino eza bien lolemo ye mo aza malade alors il faut kosukola ye lolemo soko osukole malamu te akoridiculize yo ndenge akala to ndenge evokaki na lolenge ya bokoko mo batige moko ezalaki un peu na forme ya cercle boye bakangi mwa singa na se bon namona yango mpe na bawenze bateka yango je sais pas soki mpe eza important on doit évoluer donc oyoka soni te c'est-à-dire soko yo bimi ozali mwasi elenge kitoko no ezali mais dernier mpo balula c'est la bouche ce n'est pas la beauté physique kitoko mwasi mpe eza bouche donc osombi bombo pastille osombi na solution bicoda osali bain de bouche ofungoli flacon mesure ya 2 bouchons otie na demi verre ya mai otie osali gargarisme pendant 1 minute osukoli munoko no bien oza na bombo no pastille il faut miyebelaka déjà ke ngai nde naza bo nini naza na mauvaise haleine soit chronique ezali efani libela donc il faut que prévoir yango soko prévoir te okobebisa misala na yo okozanga nalinga tobe okozanga mbongo ozangi mpe na libala alors tata moko ayebisinga o voilà aza na bamini na ye eza koningana do il faut koliaka balégume mingi fer balégume faut koliaka bantu bapondu omoni bato liaka bapondu na yo kolia bamiko ya misuni minote liaka bapondu surtout biso to baafricain bandunda ole banini oyo bangai ole meme ata eloko oyo toza konéglige bilolo meme na matembele oyo toza konéglige liaka yango baselule wana ekoprotege yo minu ya nango simple bon en un mot il faut komibatela à partir de lelo malobo naza koloba ngai docteur Basos Abdou Naïb Sabino monoko na biso il faut que protéger yango ole na tongo osukoli monoko ole na midi osukoli monoko ole na poko osukoli monoko mais bato so bake misala sukoli monoko mbala moko ole mbala misato bino faut ça l'effort olingi nzoto na linga nzoto na lokolo moko omilingaka et vous allez trouver des solutions salvatrices. Un docteur Tozali Kokoba bana donc parce que mauvaise haleine ezaka na mikolo te même ba parents na banda kubana baza na moi mauvais comportement na bango balinga penza ko brosser te est-ce que du fait que na âge amukie ndeko aboy ko bossa zo soit akiparango penza te tango akoli ba conséquence ezala lolenge nini ba conséquence est triste parce que bouche ezali grande partie maladie mingi ekotaka na nzoto na biso à partir ya bouche akozala soit bagastrite akozala soit baconstipation akozala mwana balokangama et puis
aza toujours ba trouble intestinaux na libumu na ye sans kayeba. Donc ba parents oyo baza na bana ou soit bakoko, il faut kolandela santé ya bana na bino chaque jour. C'est ça que nous, c'est un devoir. Et ali devoir et puis ça peut droit ya bana kolandela bango na santé na bango. Sombi les brosses hôtel munoko de biso toki na chance totaki na tango ya flama avant tozo indépendance. Tozo indépendance totikalaki na culture oyo mindele po bekole na biso totangi na ba Saint-Paul na collège Albert Ier. Donc chaque école ezaki na dispensaire. Moi na va banda classe bokotala ye bouche mais sikoyo makambo ngo nyonso eza suti yango tolingi to renouveler makambo ya sika na bekole ko sensibiliser bato ngai na tamso na kendeke na campagne na kendanga na Congo central ko sensibiliser na ça mpona on est à RDC. C'est ça l'honneur à RDC avec la volonté de Dieu qui me donne. Na kendeke kuna ko sensibiliser bango parce que le pays a besoin il y a des soins médicaux et surtout côté carie dentaire. Le pays a besoin nango pena makasi. Bato mingi bazo vivre na ignorance. Okomona mutana carie dentaire akamate sans atie na munoko. Mutana carie bachaka même ba irine bachaka irine na munoko ça et ça anga mawa mingi. Tantôt tumaku mutna mutaza ko depuis ndenge na ye. Donc na 5 bino botelema et surtout ba bombo wana pasti bon néglige yango to olingo kende fête za na bombo no pasti eza na arôme et ko pesa yo élégance na yo olingo kende na musala na yo oza na bombo na yo uskono munoko très très bien bo sala yango na kanisi boko pesa nga raison et puis ndenge na telemi yango mbulo yo en tout cas to trouver ba solution salvatrice pour la santé na bino. Donc kolemba nzoto te soko lembi nzoto sikoyo quand vous serez vieux bato bako approcher ote yo yebi kende tolobaka na bokoko boy bokoko na biso lobaka boy mobange azalaka monoko solo kasi maloba na ebisa bwanya mais tous à la victime nango te ke ozila okoma bango monoko za solo to préparer terrain pour le moment. C'est une solution adéquate. Donc biso totalement yebisa voisin na yo ezala nani cousin on koseka moninga aider tomoni ba jeune ba mabala mingi kabwani ndako kitoko mwasi akimi papa pour na monoko so et ça normal ou bien papa tiki mwasi pour nani tata so ko tika mwasi kitoko hors secret eza na kata foyer ngana bimisi yango na yebisi bino polele koyo ka sonité eza la fiancée na mwasi mobali aider mobali na yo aider mwasi na yo pour vivre. On est que tonga kaye toboyi biloko wana. À vous Renate. Docteur Outi Kolobela, olobeli pe brossage régulier ya mino. 3 fois. 3 fois. Mais kasi le lenga ngope esengeli konika monoko parce que tolo bakaka mino te monoko tina kati. Tokonika mino lo lengeni. Le lengene to sala wa to eza pe na méthode o bino ba dentiste bo yebi pour la cotel service ba tozali kolanda parce que to yebi ndenge to brossara te na sina o comment lisona ba beta bi o kasi ba brossara bo ko type non lokola to yambio lo lengeni ni malamu pene singa biso konika. Bon, merci. Brossage ndenge to bi brossage ezali très bien. Ba méthode technique nango pour na brosser. C'est ça qu'on appelle technique. Brosse à sika. Cause à la précédé, au kamati brosse, nous avons brossé kamino, qu'on brosse gencive, tout ça, ben nous brosse gencive, pote que ça na monoko, so y pote ben nous ça na monoko, monoko comme on a goût, le quoi la mutale manga mobesu, yangai, bossa attention. Si quand ils sont brossés malamute, mino bota ka ba plaque microbienne, ba bien plaque dentaire. Alors, d'où soit ce que zali couleur à mine, on les a la pembe et comme chocolat jaune. Vous trouvez le dentiste, la machine, machine de sanine, à soukoli, on est à misale salamaka 3 fois par an, chaque 4 mois. Ok, pas dentiste, à soukoli, la machine. À sali, opération de détartrage. C'est ça. Opération détartrage.
Donc possibilité ça na bayo bazolanda biso ko blanchir les sous mine na oui ba oyo ba si ba perda ki bani ba couleur la mine au moins tam sum ta sko la mine ba tarte ce kangi mine ato brosser ndenge ni rien ba instruments les instruments spéciaux zali pendant longola ba plaque microbienne loka ba fumer des cigarettes telle mine comme noir neti makala bamsu bayaka séance mais comme bango talaka comme noir il faut moins 3-4 séances pour na minezo nga pembe c'est ça tozongi na mutuna ba tunaki ndeko moka tunaki kuna lobi mutalie biloko ekangami na mine lolenge ya kolongola yango parce que ceux qui alongola on peut la brutalité epesi makila epesi solo na monoko lolenge nini ya malamu esengi biso ko utiliser ba biloko na tolongola mine moi banzete wana topé moi mingi tozora abuki moi kombo azui moi singa to éviter docteur mtoko éclairer biso il y a deux malamu ya ko merci wana Renate première méthode il faut kirdan ezala stériliser ezala bien protégé pour ce kirdan ezali protéger te aux infections aux caries dentaires de deux singa ba otex na pharmacie singeza malamu kamati okoti yango entre minu mibale babe yango diastème donc séparation minu voilà olongoli yango malembe koza brutalité lokola musuni na obwaki oetkete mais soki etikali olali nango na tongo etani ekopesa solo talaka yo moso olongoli yango olali nango otie na tongo oyoki omonaki ezopesa mauvaise haleine. Docteur Abdoul mpona kosunga baye oyo ye moko monoko ne ezopesa solo mais amiyebi te est-ce que za na mwa ba test moko personnel yambo muto akome pas docteur muto akure kosala à partir ya ndaku ya ko soit ko aspirer mu pepe pour ayeba vraiment que monoko pesi solo esenge na chaso ina monoko ayo kango solo to ndenge parce que mingi ba miyeba kate mutu nde fois esenge mais toi yozo dégager mais ye mo razo combien mo ba test moi dépistage eza ndenge ni bon il y a ceci na monde na biso ya dentisterie mutu nyonso oza na carie dentaire te il faut que nous tels sanso tonata 2 fois par an et pas dentiste mais awa toza na carence wana ba sensibilisation mobilisation eza makasi parce que bino ba dentiste ozara cher population zokima na bon soto bi cher eza cher te parce que tozo tala d'étape au moni na sali comparaison te muto na moyen na ye ake ko se faire soigner na ville na niveau ne problème ezate muto alingi ko se faire soigner na cité ana moyen petit moyen ako se faire soigner na ye eza ndenge wana donc toko comparer poche muninga te ezwili ya muto ezali individuel donc dépistage eza nécessaire parce que mutu ti lelo même nanga mona bino muto azana sola munoko amiyebelaka te il faut que bayebisa ye donc ba cellule wana elekaka ti na appareil ti na fosse nasale moyen koyoka solo ya zolo na somo ekomi ide moyen kocompare yango eza te même mosusu eza kobima na gorge eza koya wu eye na monoko ebimi okoyoka yango te alors donc mingi mpe surtout oyo ebimaka na gorge nayedaka bango na produit Aginovague ya Sprite donc ozwi yango ya Sprite olingo bima opompe na monoko tswa ya lokola malasi ndenge tomonaka mingi na bafilme voilà tomonaka bafilme ezo ede yo mindele basokola minoko tazwi kaka soki malasi ya pompe Aginovague eza bien pompe pas eza pe moins cher na pharmacie osala nini la santé la santé n'a pas de prix mais ngai na lobi lelo docteur Bassos Abdou la santé a un prix spécial voilà bandeko ozolanda biso na bandako en tout cas émission lelo eza na ambiance mosusu par rapport parce que docteur alobi il faut te mettre fin na ba mauvaise habitude wana na mauvaise haleine monoko solo parce que eza na ba conséquences ebele ba conséquences nini ezali tant que bana ba parents ba couple ba jeune bazo ko entretenir minoko na bango malamu te ba conséquences nini bon eza ba conséquences moko toujours triste parce que au moment de dislocation il y a couple mais
bake na tribunal te balobeli oyo te bakabwani kaka otuna o ngamo kaka vous voyez comme Kisasa bakana diminutif quoi abrégé lelo bokabe pono o ngamo kaka donc absence ya baiser même moi sambal bazopesa na besi te bato bazokamwa or à partir ya mauvaise haleine moko abombi secret alingi opesa besi te éloignement distance te mosuku omona mwasi bazotambola mona distance couple ndenge nini bazotambola malamu te couple kaka te même na bafamille même na bafamille et puis manque de confiance ya mutu parce que na conversation même alobi bi ete différent ya mauvaise haleine ozokipe ete ezali kopesa biso mwa mawa à partir ya banégligence wana nakomi yebela te ndenge biso tolobaka na Kisasa awa koza koyeba ezali ndambo ya liwa il faut komi yebela ndenge tozokosola boye baconseil dentaire oyo napesi lelo il faut bozwa yango lokola ndenge bato basambelaka bible il faut kozwa yango au sérieux parce que soki onéglige yango okoperdre vie na yo à partir ya monoko Renate nayoki yo. Oui, d'accord. Docteur, ozosala ba campagne nebi ke ozana ba centre au pays au Kendaka kopesa moi coup de main mais kasi personnellement ozosala ba campagne lo lengeni bat bakoyi ko mona yo ceux qui ba invite ba bengisa yo na bikuke na bango na bandako na bango. D'accord. Bazo numéro de téléphone 089 19 30 912 wana orange yami balé RTL 09 98 210 474 09 98 210 474 alors na ba centre na centre na Ngiringi centre Bavu Birmanie comment Niangara alors na opala na centre na Shaba opala Shaba centre médical des Awana et puis na Lopori nazana entre Gambela Asosa Gambela Shaba centre médical des Awana alors na Mariano P nazana derrière Wenza Mariano centre médical des Awana au centre médical des Awana nazo ko soigner presque ba centre belé na ba malade nakanisi référence aka na pesi bino eza munga kazaka na secrétaire donc oyo secret na malade na ye pas de problème nga problème na nge zali bozwa libiki tolongola ignorance et puis toza na vie moderne eza te ofandi yo moko okomi docteur yo moko okamati kasa omeli bo te nga zoba na voix exacte na sengi bino bolanda yango ezala devoir pour la santé na bino parce que récompense conseil oyo nga na pesi bino nalingi obenga docteur merci beaucoup na oyo tosali oyo ndenge oyedaki nga c'est tout je crois Renate bandeko batali bozolanda biso na bandako na bino bozali ebele. Merci docteur Nenge Moko, docteur Abdul Basso Salobi. Merci docteur. Nous espérons que Boko Bengae na batolu a Pesibino et puis docteur a bombité a tangi voir même quelques traitements et sengé na bino bozali kolanda. Comme on a meka sitoli mala mozali était monana nous dentiste. Aye bako dépister kaya ngweza lolenge nini. Nokite tokobanza ete zali lolemo motezo bela nzoka. Likambo eza na minu eza lolemo te to kompe kozali kozana ba gencive donc mona munganga mona dentiste benga docteur Abdul Basosa yi atambola na epé de maison en maison ndenge to benga ka de porte à porte soki obengi aye ayepe kopesa bino tolitina ba école azali na ye disposé tolobe lelo monoko solo o ezali ko bebisa ba mabota ezali pe ko bebisa ba habitude na bana na biso vraiment to veiller na o etali monoko pamba te monoko ezali porte d'entrée ya ba microbe ezali pe porte de sortie ya ba microbe elenge mwaso azali kitoko soki monoko ezali kobimisa solo malamu te na ndimi te ke kitoko na ye ekozali susu na impact vis-à-vis ya baninga na ye na biso pe toyebi bato bazali kobela ba maladie to bengi ya mauvaise haleine koyoka moninga soni te yo moto landi merci docteur
pesa etoli o uti kozwa pa docteur Abdul Basosa po biso nyonso to bénéficier na auto bengi na santé topé priorité à santé ya qualité. Émission na biso esili. Merci na bino bazali kolanda biso. Merci na équipe technique oyo basungi biso bazalaka toujours na biso kuna nazali komona Capo nazali komona le grand-père na moni Richard nazali pe komona Guy Kodia et puis pour na construire cette émission on tozali ko souhaiter joyeux anniversaire na DT na biso ogimabila arobase oyo ye abotami na mokolo ya lelo donc lelo bazola tie pampers c'est lelo azana na hôpital donc to souhaiter joyeux anniversaire mbotama elamu mbutukulu ya mbote tomonani balasima rediffusion émission na biso ezali mercredi na 18h30 pour na bino bat bozuli baku ya kolanda biso to pe ya kolanda biso te botala biso mercredi na 18h30 bokozwa numéro oyo tolobaki na bino pe ke tozali na YouTube soko beti combo ya émission topo beti combo ya présentatrice na bino Renate Masunda okozwa ba émission na biso pe okozwa biano pour natina ba préoccupation na bino pour na lelo to soki atomonani dimanche prochain au revoir.